Eza vraiment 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 moto. Mwa biloko ya mike mike, mwa ba mini, mwa ba robe asinga. So tomoni yango mwa 100 livres na ye. Nazoli mwa quelques 3 bilamba. Nasepeli mpe na oyo jumpsuit oyo. C'est combien? Je sais pas. Nasepela na ba robe oyo. Boyebi kaka epembe ezongi na Là, il fait vraiment chaud, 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 chaud. Bonjour les belles dames, ça va? Par la bino boza bien, tokos. Et par la biso pe toza bien par la grâce de Dieu lelo dimanche. Nzambe asali biso grâce. Ya komona mokolo ya lelo. Tosengi Nzambe merci. Nakokoka même pas koloba trop parce que là eza vraiment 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 moto. Toza na 30 degrés awa na UK lelo. Moto ekopela biso kaka boye. Nakobeta tour na wana 1 papa bana. Ça va? Très bien. Fone ebongi kaka te. Sikoyo te. Ça veut dire au moins 3 jours. Je suis allé à Westfield, je t'avais dit, on devait m'appeler. So tu n'avais pas parti dans le shop gars pelo pour que kata suki suki ni ozana ngata no m suki na kata aki okata c'était combien suki okati comme ça? Imagine-toi. Yeah. Belle coiffure, oh. Tu m'as foutu 20 livres, il m'a dit 25 Are you serious? Oui, comment 25 livres alors? 25 livres sans suki te? Je te dis, la beauté, oh, donc 20 livres. 25 livres, on me foutait 20 livres. Eh, eh, non, on a lié un bon, pardon. Eux, ils ont 4 livres. Po kati oka mandefu, eloni akateli yo. Oui, pardon, il a fait couvrir kitoko. Eh! No, 20 livres, that's, no, no, that's trying it. Eh, anyway, les belles dames. Wana tobeta tuna papa bana, quand boyebi que les Zara sel, Sama sel ebandi. Quand boyebi que les soldes de été ebandi. Et na Zara là, ça part vraiment très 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 vite. Nga j'ai nasombaki ba biloko na nga na Zara. Mais lokola naza na West, naza awa na Westfield, nani côté la sikoyo biloko ya Kiara. Nazoli mwa biloko ya mike mike, eh. Po naosala shopping tour par tour. Après next time eza po na yaya. Ok, mais l'autre côté là non Kiara. Mwa biloko ya mike mike, mwa ba mini, mwa ba robe asinga. So tomoni yango mwa 100 livres na ye. Nazoli mwa quelques 3 bilamba. Po 100 livres wana koma kaka kozwa noka 3 bilamba. 100 livres so na valeur te ko obimi na bilamba ebele na Zara. Bilamba bana na Zara koma 30 livres. Eh! Mboko oyo matata. Eno ba les belles dames, lokola naza na sebe tokozwa peut-être na ba 17 livres. Toki otala nga na bino ensemble. Tokotaka Zara parce que il faut luka yoyo na. Il faut luka quoi? Yoyo na. Yoyo c'est quoi? Yoyo. Moto sponsorisé la suki. Poisson d'avril. Oluka moto sponsorisé suki. Ouais, on a fait eh. C'est ça. C'est ça. Et nous les belles dames, tomata. Là, moto. Moto. Tu n'as fait lobby comme boyebi. Et fait les gars vraiment bien. Félicitations d'avoir marié. Maya, your party was woo. Your party was so good et raté. Avec DJ Lynn, j'ai raté raté. Et raté party ezalaki vraiment ba perruque etombwami biso. Ba make-up elongwe, ebongo bosela grâce beauté te. Ebongo bosela yoyo te. Taka yoyo nde abengaka lobi perruque emati mais bota nde epesa makambo. Kaka mpona yoyo eh. Na ke fête mpona oke shopping kaka mpona dash crédit. Eh, naboka ba sponsor na nga pardon. Eh, na ke yoyo na fatigué te kaka mpona mobali na nga akoki kotika nga en marchant. Oh my, avec cette chaleur en marchant. Et nous, les belles dames, à tout à l'heure, ok? Bisous, bye. Si vous êtes abonné, tout ça là abonné, hein, et ça la bien. Let's go, let's go. Tu cherches quoi? Je cherche des petits produits, hein, des Mais tu avais dit que c'est seulement pour les enfants, non? Qu'est-ce qui est pour les enfants? Zara, on vient seulement pour les enfants, mais toi tu n'es pas des enfants. Mais moi je suis pas venu pour chercher, je suis venu t'accompagner. Pas ça, Alors, ouais. nous, on a été à la rencontre, c'est mort. Ah, ok, là, M c'est que t'as la, t'as la kota Mbali. Et nga na kota, ah bah t-shirt yango kuna babe. Et nga na kota. Awa koto ya bana naosepela na barobe oyo boyebi kaka epembe ezongi na fashion naosepela na barobe oyo basali ya bana et là batia yango 17 livres toto baka 18 livres euti na 30 livres ok Yeah, 6 à 7 ans emonana ça va ekoka kiara eza na monene te 6 ans 7 ans nalingi mo baroba bacouleur mo baroba bacouleur. Ok ma belle, wana nakoti na Zara comme bomoni, nazopona sikoyo ba robe. Bazalaki komona ba robe ya bien, bakitisaki ba robe na bango na ba 18 livres, ba 16 livres. Donc bakitisaki vraiment ba robe oyo ngai nasepelaki nango na ba près ba 30 livres, na ba près ba 40 livres ekitaki. Kota oyo, oyo maboko milalaki, alaki 18 livres. Et là, nayebi te so vert oyo bomoni yango koma vers 6 à 7 ans. Attends, non, 5 ans, 6 ans, baza yango te. I like it. C'est joli aussi. Ezalaki na prix oyo. Anyway, natala bakoto misusu. Là, c'est jumpsuit. I like this jumpsuit. I like it. Nasepeli mpe na oyo jumpsuit oyo, mais baa nango na age ya Kiara te. Oyo eza monene, eza 7 ans, 7 ans ekoka ye, mais eza mwa monene ndenge ezali mwa sexy na nzoto. Oyo esimba te, lukela mwa mwana mwa babiloko ya ete esalaka bien. Nayebi te, jumpsuit oyo ekoka Kiara ya 6 ans, batia yango 16 livres. Alake mwa basket mwa boya bien. Nazwi déjà combien de biloko? 1, 2, 3, 4, 5. Awa na ye kota biloko ya couleur. Awa mpe bafete ezoya, robe oyo kitoko aussi, c'est 20 livres, c'est joli. Regardez, c'est joli. Mwa couleur ya vert, ya jaune esalaka bien na été quoi. Ça là aussi, mais taille eza te. Ça là, c'est 6 ans. I like it. Ouais, c'est joli. Kind of just size is okay. Même Nasepeli na baoyo bozomona, eya na prix ya 20 livres. Donc nayebi te, oyo ya pembe. Nasepeli na baoyo ya cargo. Ah, eza bien, mais eza molai mpona Kiara. That's cute, 15 livres. Mwa mini robe, I like it. I like it. Ya jean oyo ekoka Kiara très bien. Mpona basapatu, namoni vraiment basapatu vraiment te mpona makolo ya Kiara. Ok ma belle, wana na continuer kosala shopping, na continuer kotala parce que bato bazalaki vraiment ebele na magasin. Comme boyebi ke sale été, soda été ezalaka vraiment busy, occupé, magasin ezalaki vraiment occupé, ba mama bayaki na bana, na ba papa, bazalaki vraiment vraiment occupé, bazalaki vraiment na biloko ebele na magasin. Il faut seulement kozwa temps ya kopona nga tellement ki nakokaa mpe bongo te, koponaka ponaka nesala nga motu mpasi, mais na baye vraiment ki natambola mpo nazwela Kiara mwa quelque 3 4 bilamba. Esalaka bien kobakisela mwa bana bilamba yango so bakitisi boyebi ka Zara okozala mwa culotte ya mokie boye osepeli nango otala boye 20 livres, mais omona boye na sel Zara kokita yango peut-être na 11 livres, ba prix moko ekoma normal, surtout ba mini na bango, ba mini mouse na bango ezalaka bien, bana balinga yango mingi, bakomisaki ba ensemble ba mini mouse na bango bomoni ba 13 livres et ba culotte na bango mikuse oyo ezalaki ba 15 livres ekomi ba 10 livres. Donc ba prix ba temps ya bien kozwela bona bana biloko ya qualité ya kitoko. So ezalaki boyebi bozo voyager, ba sortie, ba mariage, na loba mingi so ba faut koprofiter kosomba bilamba ntango oza na sel, donc na solde, ke kosomba bilamba na ba prix normal, surtout mpona biso ba mama so oza na bana mibale misato, donc kodépenser plus, luka air ke solde ezali, osombela mwana ba biloko na kitoko ntango bozobima mwa vacances, bozobima en famille, oyebi ke bana baolata baza bien habillé. Donc voilà, wana namonaki mpe jumpsuit oyo, jumpsuit oyo namonaki wana, nasepelaki nango mpe nazolaki yango Kiara. Nakoluka kende esala bino video oyo eza ke Kiara akomeka biloko oyo tosombi nga na bino ensemble, totala biloko yango soki ekokoka ye, parce que aire mwana banda omona biloko yango minene, mais tokotala yango nga na bino ntango tokomekisa yango Kiara. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu asalelanga. Ngai moko nayebi, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu asalelanga. Ngai moko nayebi, nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Nazozela te Yesu, bato bayebisanga, nga moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Nazozela te Yawe, bato bayebisanga, nga moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Ah, namona, ngai moko namona makambo Yesu asalelanga. Ngai moko nayebi, nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu asalelanga. Kumama Yawe, botika ngai nayembela Nzambe oyo bolamu namona elongolanga na libulu, epesanga ntina na miso ya bato, nalobi ye namona bolamu yo osalele libota na ngai ye, Nzambe yo. Police, she had drunk until the point of throwing up and had taken several sleeping tablets. He allegedly Simple comme ça. idea. Simple seulement comme toi-même. Ok ma belle, wana comme bomoni nazwaki 5 bilamba et na chaussure moko pona Kiara esalaki nga 98 livres et nakamwaki parce que 100 livres na Zara pona bilamba bana ozwaka peut-être na 3 bilamba mais komona ke nazwaki 5 bilamba na chaussure nasepelaki. Après wana nabiki nakita na se nalekisaka misu na biloko na biso na ba pantalon mpo nga alingaka mingi ba pantalon oyo ya foulard na été, namona yango esalaka kitoko, ba pyjama na ba pyjama set na bango ezalaka vraiment bien. Na bino alekisa kaka air parce que nga vraiment nakoka na kosala shopping boye te ntango oza na sel na Zara bilamba ezalaka partout bato ebele nakoka na nga te. Na bino alekisa kaka misu vite fait vite fait, natalaka solo nini nakoki komona. Malheureusement mpe amona na nga mpe eloko oyo nasepelaki na yango te parce que nga so naomona bo namona yango embouteillage, mais nalingaka mingi natala na internet mpo ezongisa nga encore ndenge modèle elamba ezali. Anyway ma belle, but let me see, eh? I like it. What do you think? No? C'est combien? Je sais pas. But it's nice. I like it. Ok ma belle, wana toyaki kokota sikoyo Aldo, tobimi na Zara, nalingaka mingi ba accessoire mpe ya Aldo, ba chaussure na bango, basaki na bango. Ça fait longtemps ke nakota Aldo, mais nga mingi na préférera mingi ba accessoire, na natalaka ba accessoire mpo bazalaka mingi buy one ou buy two for one, bazalaki mpe ke buy two for one, peut-être bazalaka mpe ke buy three for one, so baosala na basele. Nalingaka mingi ba accessoire na bango mpo ezalaka vraiment qualité ya kitoko. Beta tour na Aldo, ba accessoire na bango okosepela nango. Ba biloko matoi na nga mingi nakenda nango mariage, nasomba yango mingi na Aldo, bato bebe batuna yanga. Donc voilà, après wana tosilisaki na biso shopping, tobiki tozonga ndako parce que botala bato eya lokola baokaba biloko na Westfield, mais ezalaki okaba te, ezalaki bambongo na biso moko mabele. Nabi pardon, nazonga ndako tanke obatela poso nalembi mwana tokokita baeskalier oyo modele elembisaka nga naobendaka ya ems mpo nga nakita nga naobendaki abendanga kaka. Les belles dames, wana tobimi na Westfield, bato na Westfield lokola baokabela bato biloko nzoka nde mbongo mbongo na biso moko baokabela na bango moto eloko te. Tobomba bambongo na biso, bazolia biso mbongo na Westfield, basali basele moko, pardon, nakosomba ice cream nalia. C'est quoi? Là on prend les ice cream parce que c'est très chaud. Botande ba ice cream emati, botande emati oyo ezalaki 1 livre 50 ekomi 3 livres 50, non 2 livres, ezalaki 1 livre 50. Non, babombi baprix nango kuna, babombi baprix nango behind this plastic parce que bamatisi yango. Bato balokute oyo ezalaki 1 livre 50. Ok ma belle, là nazwi ice cream mpona bana na ok, sikoyo kozwa bango mpa koko après tozonga ndako. Tonga tokende bango bisika baja mai eza, mais on est fatigué, nous sommes fatigués parce que ndenge moi eza makasi boye, engaki ezala bien so tokende bango bisika mai, mais moi tokende bango bisika mai eza te. Wana tozozonga parce que fatigue alobi mpe ezali, totambola mbangu mpona ice cream ekweya te. Donc voilà, 30 degrés, 30 degrés par oh, kelisa alata bilamba te, ero abwaka ya mipende. Anyway, bale belle dame à toutes, nzambe azala na biso, nzambe abomba biso. Oyo enjoy moi vitamine D, tobwaka mipende. Nzambe azala na biso, bisous, bye.